Nayoki lisolo ke nani, Werrason, komoni ezalaka Noël te, paraîtrait nini? Nga nayebi te, wana nayebi te. Komona ye, komona ezalaka Noël te, il paraîtrait kana kolata bacoupe wana, eza masolo kanga na yo. Te, ngai mambo wana te. Wana faut tuna famille, otuni bango. Ayebi komona Noël, abotama le 25 décembre. Mwana abotama le 25 décembre, antina mpe kombo te, komona yakamba moko d'office Noël. Nayebi komona Noël Ngiama. Bakombo mosusu eza ya kiyanke, na ye bavangantama à l'écoute wana, nayebi bakombo à l'écoute, bavangantama wana nde nayebi bakombo na ye wana. Voilà, kombo mosusu nayebi te. Kombo nayebi kaka Noël, mpo abotama le 25 décembre. Nde nasepelaka na bango makasi na Papa Chéri, mpo baza le deux vedette na Congo banda musique ebanda ti lelo. Oyo toyebi date anniversaire na bango, toyebi le 2 juin Papa Chéri, toyebi le 25 décembre 21. Oyo tu batikali, faut baexpliquer biso na Facebook nde toyebaka. Toyebi badate anniversaire na bango. Nga nayebi te. Nakendaka exemple moko simple mponi natuna no baquestion te. Date anniversaire ya Robino, date anniversaire ya Fabricas, nayebaka kaka ya table, nayebi te ya Tiala Mwana, nayebi te. Ngai baka de date anniversaire ya Papa Chéri na Sikoyo elo nini esala? Na master na ye. Elo nini esala problème oyo ekoza séparation? Eutelaka wapi? Ezaka problème nini? Te, en tout cas ngai namonaka Wenge yaki mbongo te, mpo mbongo bayalaki nango, bamesanaki nango, baki na bana bapatron. Bayokanaka na bango teke te, bana mai mo nde eza boye, tocréer su mwa succès mosusu, motu ntapa créer no mwa. Ngai namonaka on dirait kaka disque. Ngai namonaki, d'après ngai, namonaki compression na disque, mpo bayokani basala album. D'après nga nde na soki nga nalingaki disque ne ebanda na Papa Chéri, et puis Tsone, et puis Makaba, et puis Masela. Soki ngai nalaka na Wenge na bango, parce que faut bango soki bapesaki avantage na moto ya nsima, moto ya nsima, moto abandaka disque. Omoni, Makaba asali, ekomi Papa Chéri asali. Sikoyo Papa Chéri azwaki succès mosusu, ampleur mosusu. Eza succès ya Papa Chéri nde. D'après nga namonaka yaki succès album wana, d'après nga, parce que fallait batika album wana etekama, evandi evandi, etekemisi bango, ewumisi bango, nsima babimisi mpe mosusu. Mais komaki mpeno ano loko esali boye, nga mpe ano oyo bon, taso bayokanaki mwa bien te. Mais ko bolingo bayalaki nango. Moni moto aloba mabe ya moninga na TV aza te, moto afinga moninga aza te. Biso basérie moko toyebi ke polémique. Bafanatique aso so mission moko Wera afinga mokulu eza te, zo mission moko mokulu afinga Wera eza te. Kaka bafanatique na biso bato tosalaka pembeni na bango. Oyebi, tout flatteur vit de celui qui l'écoute. Il faut kumisa kaka, osala tu mpo benda kwanga na yo. Mais bango moko mpenza, les loups ne se mangent pas entre elles. Bango moko namona pas émission moko Ntsone aofinga mokolo te, émission moko mokolo aofinga Ntsone te. Biso kutu tongaki na porte parole na so, soko omeki mokolo abengi, soki elongo na maloba wana olobaki na chaîne mpona Wera, longo nango. Lelo souvenir nini oyo pene ya bien pene keno tonton Mosaka akozala nango na Wenge? Te, kobanga no te. Vedette azalaki yaya te, naki tonton te. Oloko kutu na Messi, obenga Messi ti mosuku, obenga tonton Jackson, tantine bien sûr. Benga nanga kaka Mosaka, ya komaki vedette, eya nango komaki vedette, koma nanga Blanchard, benga ngaka Mosaka. Otunanga vedette, otuninga souvenir nini? Oyo ozalaka nango ya Wenge 4 x 4, oyo keno oyo bovanda pena babi te, soki bawera, bajibe batikalaka na masolo oyo, makambo elingi ezala boye, elingi esala boye, elingi ezala boye. Souvenir na bango na ndenge omoni nga botiki bato tobengi nga, eya grâce na bango, grâce na bango, grâce nde mingi ya Papa Chéri, mpo naza mpa na ye. Mais ya grâce mpe ya bango to ya Wenge, mpo bango basali lisolo oyo, bango basali monde ya baporte parole, malgré banda nango bajamai kolonga maiki ya moko moko. Bango basali vague oyo tokóma boye, balongo, grâce mpe ya bango. On dirait banda na Wenge, Wenge moto aye na système ya badoublure na baposte, na tous les postes ya nzembo. Batabule balaka nango mpena te, eyaki mise mo na voix, première voix moko, deuxième voix moko, drummer moko. Wenge moto aye na makambo ya badoublure, ba deux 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 deux, mpona kopesa bato mosala, mpona koboma mpe fier. Po so se rappeler Maradona, drummer ya Wenge, concert bato plein, Maradona abi na Papa Chéri, na Sone, na Makaba, na Masela, abi na obeta te, obeta te, po na obeta te, faut namona mbongo bozwi part na nga. Biso tu tosalaka boulot te, boya baadministrateur, po esenga boya baadministrateur, mais bole mbongo mpe yango bozwaka yango, mbongo yango bosu bozwaka, biso tomonaka te. Donc lelo soki mbongo na nga Maradona namoni yango te, na babeta te. Papa Chéri, oh, ongo osala biso geniki, bato baza plein, concert eza, okobeta te. Bongo lobi na bureau yo odéclare bini lelo. Bato baza mbongo lelo. Binada matali atiki ya démarrer car ake na Baluba, atonde Baluba, akangi masa moko Richard. En tout cas, soki komona yaki Richard, j'espère akangi ya psie. Namona ngo na barep na so, betaka mwa ba hip hop. Madonna atikela ko tan un moka mwa hip hop. Yaka nanu, fanda wana, afandi, landaka biso kaka. Fifi Sola princesse, alandi yango, alandi yango na suka na papa chéri. Pas d'aujourd'hui, komona elongo Richard, komona ekomi Titina Al Capone. Omoni Titina kotela, omoni Titina zwa poids. Wana basouvenir. Kasi eloko makasi ti fier ya Maradona epesa Titina bulo te, kobunga mpe ya Maradona. Ebo bamauvais souvenir oyo ozalaka nango? Te, ngai nazalaka na Wenge wana te. Te, na sasi. Eza masolo, loba masolo na bango. Ngai na Wenga, papa chéri, Wenga nalanga fanatique ya mosika. Wenga na premier drume na bango nde grand na ngai El Pazo, capitaine na tokufa. Masolo toyokaka pa bayaya makambo tumi, natalaka bango. Mauvais souvenir na bango nyonso ekana kaka moko. Kotuna mauvais souvenir, yoka na betelo mauvais souvenir ya Wenge 4 fois 4, tout eya. So tuni bango tu, elaka liwa masa nango Blaise Kombo, mwana yese akufi, bauti kobeta concert, akufi. Mauvais souvenir na bango ya mwana. Mais ngai nangi na Wenge na te, koma na wana mauvais souvenir na Wenge wana. Te, na sens nini ya lowa moni souvenir na boya malonga oyo natunaki, oyo ke na souvenir ya bia oyo esali ke okovanda mpe bobi a te, soki mpena Wenge ezalaki kaka makambo elingi ezala mosusu, makambo ezalaki nango elingi ezala boye te, elingi ezala boye, elingi ezala boye, mpo nayebi ke wana en tant que moto anotana mosusu. Ozoexpliquer nga, oza mpena clair te. Soki Wenge ezalaki kaka, eloko ndenge ezala. Te, na sens na bini souvenir eza na sens nini? Parce que ntango Wenge ezalaki, bato bandeki koyoka musique ya Wenge, bato bandeki kolanda musique ya Wenge, mais ntango bazalaki na ndenge bakabwani, basouvenir nini oyo emarqua yo, oyo ke non, soki bazalaki peut-être bacontinuaki lisusu mwa baane, ekeki bakisa mwa mosika, eloko nini oyo egardaki? Eza neti motu no alali te, ezotuna ndoto akolota ya mwa pasi. Moto ayeba makambo wana Nzambe. Lobi ya mutu, moto ayebi yango Nzambe. Biso omonaka oyo tomoni ndenge oza nayebi ndoto kolota, oyebi yango te. Soki okela nde oyeba yango, po ponge ebandaka na lisu, nsima ekiti na likolo. Eya te lokola ponge ezoya te. So nalamuki, namona makolo nanga ezala ya kokangama. Lokola ponge ezoya te, nalukaka makolo, ponge ekoya te. Tika ponge ya na lisu, nsima ekiti na likolo. Donc lobi ya Wenge ndenge ezala, moto ayebi yango Nzambe. Mais ngai nayebi ke soki ekóma lelo bongo, soki bowumeli place moko, fléau ta eye makasi, succès ye makasi, suka nango ezalaka kaka boye, mpo bango babandi yango te. Ba Jackson 5 kutu, batatata moko, mama moko, bakabwana te, mpo Jackson akóma mpe Jackson, bakabwana. Basuccès mosusu esengaka kaka bowumeli pai moko, bowumeli, bowumeli, suka nango bopanzani na moto asala chemin na ye. Équipe yaka moko na Congo oyo kombo nango Daring, mokonzi moko aboyi babokoyokila ye, asali vita. Église eyaka moko, akombo na Église catholique, cardinal moko baboko tose na catholique, aproteste yango, asala protestant oyo bengaka mission. Eza bongo, c'est la continuité. Papa Kimbangu atikani kimbangisi te, atikaki ntwali ebandi na Bujala, première église yaki ntwali, yango eza na Kitambo awa. Mais mwana ne aye na Kimbangu na nkombo ya tata mifasa ya Kintwadi, mpo baadepte ya Kintwadi bazalaki baadepte ya Kimbangi ya papa Kimbangu na Kintwadi. Bayaki badiangenda te, badiangenda bayaki bane, bayaki basima utoko, bayaki batazama mpani bana. Mwana récupéré bango te, mwana mpa bima na ndenge. Donc eloko to elaka bongo, il faut kaba ndenge banzambe atindaki destin nake, suka nango bawumela, basali succès, nsima bakabwani. Lelo bakonza, lelo Wenge moto ezokonza. Soki osalaka succès, okopiaka Wenge te. Soki owuta na Wenge, soki otuni Fally, so nonga mpona bima, natalaki bavie na nga Wenge. Otuni Ferre, auta na Wenge. Otuni Fabregas, mwana Wenge. Otuni Wata. Lelo succès tout eza Wenge moto ekangi yango. Nga nasepelaka taso bazo bayaki bongo, taso balinga bakanga te, mais lelo Wenge moto ekanga Congo. Okobimela wapi soki outa na Wenge te? Bango bawume na succès, bawume na succès, et puis bango bakotisi bana bapatron mpo toyeba bango. Basadam Hussein, okende kutana na ye na kantiati, mwana Mobutu, tomoni bango na Wenge te, akomi même président d'honneur ya Wenge. Sadam Hussein aokabila bapapa chéri mbongo boye na bavensone na basele bula na batata. Didier Masele atelemi, abino akolakisa ye nga tiola, nga nakozwa lar te. Mais ntango bake na palais, alandi bamaster na bino, alakisaki kaka Sadam ke kimpembe na nga, botyanga mpe parti na nga mpona kovinde piaka. Omona kiwenge, Wenge ezwi eloko oyo tabule na bagrand kale bana babenga kasongo, veut dire ko tosala eko, babenga yango kasongo na terme ya bagrand kale balwambo. Wenge balusi yango, abengi yango 12 12. Ezalaka na Wenge ti tolingi te, totya okala obeta biso, tokipe oyo te, mais bakopia mpa bavie na bango, babaluli yango na ndenge ya bien. Wenge esali bamakambo ebele, mpo kala kokata musique elaki na pepe, kala kokata na cha cha chi cha cha cha, emene ya balusi kaka pla wana, chiki cha chiki cha cha cha. Wenge atiango na kikongo eyebambaki di mwene. Lelo bamisi misusu baza na ntango ya kokata musique te. Donc Wenge mpena asali eloko bagrand basala, ye asali yango. Wenge afuteli bato baclasse. Oye mpena ti Wenge ke oya na 4e des humanités, bazwi mpena 5e. Wenge moto afutaka 6e, Wenge moto afutaka molalaka na siège. Balempela akota Wenge na 5e des humanités, alempela poto eya. Une semaine face à la d'état, ayebisi papa: yoka papa, yoka papa na bango, non, diplôme nsima poto arata poto liso mpona diplôme. Te, nga aza omoni ozotuna mwa maison meme, nga na BCBG likambo te. Bila wuti apa ya Jolino Kezowa, mais pire petit Kaluji ya palais, atravers na Kaluji na palais, mais awuta pa Jolino Kezowa. Ti ntango Jolino Kezowa bayaki mpe ye moko te, bayaki Bill Clinton, bayaki Rio, bayalaki Shai Ngenge, mpo vie Jolino Kezowa vie nanga modefa defa kuna toyemba koleka Jackson. Clip azwaka ne bala mike oka innocent, toyembeli Nzambe, ato forçaka voix kuna, azwaka ne kaka bana gardienne ozobule. Bayebanaka te bango tu, même Bill ayebanaki te, bango tu bayebanaki te. Alors ntango ba séparation Wenge, bawasenga baluki Bill, Wera okei koluka Bill te, bawasenga baya na ye, bawasenga bato banda koluka bamisie, bayela ye Bill. Mais Bill aza animateur moko abwakaka depuis akopi na Juna Mbafu, abwakaka danger a danger, mais Nzambe apesa ye grâce te oyo apesa na sele yo okamwa. Grâce nini bapesa? Moïse abeta nzete deux fois, abeta nzete mbala moko, abeta deux fois. Nzambe abisa kokotisa na Kana te, akotisa mwana na ye. Boyebi mimi tafanda na bango 40 ans. Ndenge Bill asala, Bill aza animateur moko suka, ayebi boulot, mais cri phare ya Maison Mère koyimbiko, Nzambe apesa yango mpasele yo. Biso cri phare na so yaka ndombolo, ndombolo e Kaluji yango. Musique africaine bayebi yango partir ya ndombolo, musique congolaise plutôt. Mais Bill koyi abwaka bacri modèle tout, mais cri phare oyo ekanga Wenge Maison Mère, biso batangi ndombolo mpa na so kuna, bakotanga koyimbi ko, bapesa yango grâce sele yo. Mais aza animateur moko ayebi boulot, mais grâce oyo sele azwaki mpo asala cri phare, cri phare yaka blague te. Même na album, bokosala album, cri phare fo yala. Bokosala album na bakrekangi bafuenge yoyoyoyo, fuengi yaki cri phare mpo komaki mwasi wana bassin, cri phare fuengi biloko le poisson combien de parti, bacri phare, bandombolo, bacri phare, bachanson phare mpe eyalaka. Même si on a fait de l'amour, fait de l'amour ya danger, mais chanson phare ebima omba. Omoni ndenge ezalaka, zala tosali plan moko ya chanson phare ebimi zadio. Bape kosala bongo chanson phare na intervention rapide yango, chanson phare oyoka Chantal, limbisanga ma Chantal. Ozomona donc eloko phare ya soki ozwa chance kozala na eloko phare nde bandima yo esala ezalaka bien. Soki ozwi chance ya kozala na eloko phare neti Joski, oh yaya Joski, basali baalbum, album complet, mais nzembo phare ebimi likambo ya nga papa suka seliwa o mama ya Lwambo te, ya Joski. Zwa sikoyo chance ya bongo, osali nzembo, bimisi aso phare. Donc Bill awutaka pa Jolino, aye Maison Mère. Sele yo pa awutaki pa Dikerod, Jante awutaka pa Antichoc, Kaluji awuta bapromise musique. Kaluji ayaka animateur te, Kaluji ayaki chanteur, mpo ayembaki déjà nzembo na bamboshi lipasa na banani, chanteur aviva akufa, Bulantulu, Al Pacino. Bayemba déjà nzembo na promise musique, bayemba nzembo ya Delix, kombo nanga Delix, je m'appelle Kasongo, etwala ngenge ezali ye. Kaluji ayaka journée mona Emelia, mais Emelia azwaka chance parce que Emelia ayaka teste na siège avant Kaluji, même jour yango bazwaka Emelia comme chanteur. Bayebisi Kaluji: non, zala wa kende ta na animation, mais oza chanteur. Yango moni Kaluji awumelaki te, même na baconcert ayembaka déjà. Mais lelo, par rapport à histoire musique ya biso ya kala na musique pene ya lelo, est ce que tokopesa mpe opportunité na baoyo bazoya lelo, bajeune artiste, baInnoss'B, to tokotanga bakombo par rapport ya oyo tomoni mpe toomona mpe bacarrière na bango ndenge ebandi, est ce que tokopesa bango mpena chance ndenge mpe baleader ya kala bazalaka na? Mais oui, moto apesaka chance Nzambe. Ngai nakoyebisa bango chance ya mbongo te, so na kabi na kokweya, non, bazwa chance. Mais susu na ngai nasengaka bapeti na ngango. Bagaz Mawete, Bainos B, ba DJ ebele ebele baza awa. Bango tuna, nasengaka bango bakoma kaka nzembo. Bapetits nanga sikoyo baosala basuccès fou. Donc akangi Gaz, akangi, mais nzembo nde ngai nano nayoki te. Na banzembo nyonso tu bango babeti. Eza kaka banzembo, mais nzembo, mettons. Ok, yo mpena. Donc na bawatili na bapetits na bamisi ya succès, bamisi ya valeur te, bamisi ya succès. Bapapa bamisi ya valeur. Napesaki exemple ya 100 $. Ofini oti na fela, ovandi wana na fela, oke na coin, bakopesa yo 200 000, mais 100 $ ya sika ekatani so, bakoke na coin, fo batya, tolongoli 5 $, eyalaka te. Soki ozomona bango baza sikoyo neti 100 $ ya sika, baza sika, mais baza na banzembo mpenza te ke nzembo tokotikalaka nango. Oyo ke ekogarde. Kilo na bango. Po bapapa chéri lelo ti lelo, ata vandi ne ayebi ke omba eza ti omba nasali nyonso, kasi asalaki yango, naza na bavenki ngandi. Lelo mpe bayi nyonso bana bavenki ngandi, asala barecto verso, aza na bavenki ngandi. Lelo bagaz Mawete mpe baza na bavenki ngandi. Mais ta sikoyo baimage, baparole bango basalaki na baomba, bafisole, la princesse, bamulolo, banzembo wana, sikoyo bapetits na biso baza nango te. So olingi ocomprendre ke bapetits na biso baza nango te, tobengisi Matata Ponio, premier ministre, abengisi biso na fête. Sikoyo bayabi Inos, banda Matata Ponio atika azwa mama, babina nzembo yo edenga. Bon, sikoyo Matata Ponio alonga na piste te, fo abina deux chansons, Inos babetele nzembo. Wana eza kocréer polémique. Omoi sikoyo olobi nanga ekomi kocréer polémique. Yo bi nanga bakosala succès, na tuni otanga nzembo bakobetela ye. Kata nga napesi bango conseil, basala banzembo bolingi te. Napesi oyo na biso sikoyo, tanga nzembo bakobetela Matata mpona bina. Nakei na président de la République te, sikoyo natie yo Gaz Mawete. Sikoyo président de la République avandi boye, nzembo apitiki bato, apiti ayipoli na abina ngo ndenge oseki mpona soki basala succès, mais bakala na chance, baza na chance. Na poser question. Et puis baza na bango bana mike te par rapport ya musique na bango te, mpo papa chéri asalaka omba na venki ngandi oyo bango baza nango. Wera pa yembaka niki de na venki ngandi oyo bango baa na bango bamina baage. Héritier kuta bandama kosala makambo, baosala ba 16 ans, Héritier 16 ans, Héritier 19 ans. Donc babala mike te, mpo Jackson mpe bandango avant bango, mais bango tomona bango bana mike mpo par rapport nde toza na bango. Mais topesa bango chance bakoma banzembo neti petit nanga Inos B. Nzembo wana soki na rythme wana te, to azwi nzembo wana kaka atia na rythme moko normal lokwa rumba, mais nzembo wana osila te. Oyoka Top Model te. Nabeto yo mpe bapesa yo. Te. Te, napesa yo nzembo ya Inos B moko eza na conseil clé: osali te, kolia te. Eza biblique, mu nyonso akolia motoki na ye, parce que rythme abetelango wana, il faut kaka baya mike babina yango. Omona moto mosusu neti cravate na ye na mwasi ne na bar, mpo bana na pitika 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 pi api atitiki ti katakataka apale pepe. Omona ya na succès, mais nakobina yango ndenge nini? So mpo na biso koma lokola gratana, nakomoni mpo nakanisaki mvula nanga tana na primaire, mais soki nalia nafo tianga kwanga na fufu, tinanga muteka nabeta béton, nani ataka faci, namona mardi ekoma mercredi. Mais soki banzembo yango eza bien, mais eza neti babiscuit ya bana mike bagado, eza soko so na pale. Batravaille, bakoma banzembo, basala banzembo moko intemporel, banzembo moko intergénérationnel. Limisaka na mwa français mpona beta scrabble ebele. Chanson intemporelle, chanson moko eza na temps te. Wana ekomi na intergénérationnel ke boswana moto ya scrabble. Na intergénérationnel oyo de génération à intemporel, eza na temps te, eza na période te. Donc papa chetaka tiaka omba nasali nyonso oyo mobali ya nsolo Costa Omari akanisi ntango ayaki na université. Ah, nzembo esala succès, abendi mare vie. Michel Kabe ape akanisi ntango ayaki na université tete ne, mpe akanisi ntango ayaki na IEC, ayaki bachiki na ye. Omona eza chanson moko eza na temps te, ezosila te. Tala lelo indépendance chacha tozwi ye, lelo obetala 27 pays de 30 jours, obetaka na 27 pays. Omoni force ya nzembo. Bacubain batiki cubano, baye koyekola afro cubano awa, neti bamayeya mayeya mayeya jenewa yoyo afro cubano. Donc mpo bagrand Kale batayaki semo kitoko, bawendo basalaki so mosala kitoko, balombo basalaki so mosala kitoko. So papa ateki mapango ebele, ntina yoluka so bacommissionnaire osomba mapango eza te. Yiko tokomoluka bacommission mpo teka, mais kosomba ekomi mpasi. Neti manda chante akozwa ide asala nzembo ndenge nini? Mpo okeja lombo asali eta banzembo. Wana ekomi difficulté to ndenge? Te, kasi ekopesa idée ya créativité. Te, okoya na idée ya créativité, mais soki biso tuna mokili basala biso ndenge moko te. Ozwi chance ya kobotama mpa Mobutu te. So moto ozwi chance ya kobotama mpa, mettons, lelo mwana ya président so Fatshi aa na besoin bina osala bakaki bona kotanga trop se na vide chik nakeluka mosala na Itexco te, ya kotanga kaka trop po azwa diplôme, atilakisa papa natangi kaka ndenge otangaki. Mais na bandi bango mosala nzambe basi. Omoni immeuble oyo ya nini oyo, omoni kompani ya nini oyo, omoni kompani ya nini oyo, ozomona po papa batelele bana bapapa, bana babozwa ebele, bana bamuzitu, bana bakengo dondo aka na 200 parcelle. Mwana kengo ndondo akolaka na boule na peuple, mwana mama kelele akenda wapi? Biso nde bapapa aza nango te, tokosala effort wana. Alors donc soki okoti place moko, oza deya na répertoire ekuba, okomi elengi. Bapete so baa na succès, baa na répertoire ti akobeta concert 2 heures du temps te, akobeta nzembo nini? Ozomona, admettons tokesi obisinga Blanchard nde nini, tosokola toke kosia ya Robino. Donc tozomema ngai na osala bakaki nakebi na nzembo nini, oloboma ngai déjà mpo na ozalaka c'est générique, batya nanu boye banene nanokaka bagénérique, mais tokebi na nzembo nini? C'est ça le problème. Moni napote napesa masala nga Biya Chante conseil moko nalingaki mingi. Oyo Biya oka Biya Chante ayembaka kwa Pepe Kale. Biya, boma mwa baniance wana ozosala mwa trop, ozobungaki Pepe Kale oyo toyebi onaki Pepe Kale. Soki niawu akomona telenga neti ya mbwa, bamoni soki niawu te. Bon chanteur a danger, mais okomi na nzembo to ya Pepe Kale, fo oyo esala yango te. Komo bomo yo ozomona yango osala mwa différence, mais komo bomo mpo aza susu te comprendre. Fo obetaka disque trop adbia na disque mpena obomaka bato, mais soki okomoki ma disque trop de nuance, kobongisa ekeko mingi, obuke kingo. Baconseil apesi masanga Biya Chante ngai mingi. Par rapport ya génération na biso, bon, ntango na biso, par rapport à biso na bino bamusicien oyo bazobima mikolo, par rapport à génération oyo, est-ce que polémique na sens moko large, est-ce que il faut kaka polémique ezalaka au sein ya musique na biso mpo musique na biso ekende liboso? Ouais. Est-ce que tokotia mpe polémique mopanzi te ke non, mpena nde oti oloba ke non, il faut batravailler, bazwa mpena batemps, batravailler mpena baparole, il faut kaka ke non te, mosala kokaa nzete? Wana polémique déloyale, moto ya faux. Tomoni ke ekomi ke non, oyo faut akende pa boye, akende kobeta oyo pa koma. Est-ce que eza important? Polémique loyale, polémique déloyale. So obetango, fo explication bastis wana. Polémique loyale, Fally fo abimisa disque ya danger, asomba disque ya danger, arépéter yango danger mpo ayebake Ferre epai aza pembeni. Ferre epai akozwa nzembo ya danger, ayembi yango danger mpo ayebake Fally mpe pembeni. Na musique fo barival na yo, soki rival na yo otravaille bien. Mobutu ayebaki rival na ye, ata bosali 8000 parti politique, ayebaki ndenge rival na UDPS. PPRD, ata baparti politique ayaki combien, abeki rival ne direct UDPS. C'est comme ça, il faut bana rival no asalaka nini, point faible na eza nini, yo travaille point faible na ye koleka ye. Est-ce que eza important? Eza important. Ya koloba na TV ke non, d'ailleurs kutu mosaka ayebi na eloko te, d'ailleurs kutu kinga kutu tala kutu na beta boye, na beta boye, question po gosi tokende na côté déloyal. Nabaki no déloyal, loyal eza bien, déloyal eza faux. Mais loyal na sens mpe ya baguerre d'esprit moko boye etindaka, eza lokola impulsion. Oyebi impulsion, biso tobeta, totanga math, physique, impulsion ewutaka mingi na bouton poussoir. Omoni bouton bafinaka boye po tofini sonnerie, babenga yango bouton poussoir. Ntango ozofinana, ozopesa impulsion, epesaka mutu force neti ozotindika mutu. Koni ayebi mosala moko, kokotie mingi na moto po asala boulot napela. Soki mobenda koni, oboma moto. Ah, donc omema mona esalaka bien. Papa Chéri abimisi, Wera ayoki ye. Tosala yango, biso tosala yango ti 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 motu te, ti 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 eboke kangi kini, tolali mpena kuse, tovandeli yango nde nini. Ah, boyoki bamaster ya bino, so bolobi nini? Toyanaki ndingu fimbwa mokolo, ezalaki ndingwe fimbwa mokolo, primise na bino bomelaka tata ecompliqué eboka. Maison Mère alali biso coussin pa fwengi, alerte générale, fwengi ekangi mokili. Ebouge. Tolaleli yango su coussin kitoko di aza mwana Congo, kipalaki nzonzako, kipala nzonzakwe sa dede, ocomprendre. Maison Mère ake stade plein à craquer, place ya te. Biso toye ole tosala plein, tosali débordement. Oyebi différence ya débordement na plein? Moko masanga etondi, mais moko masanga etondi ezosopana mpo so bafanati bakotaki ti. Papa Chéri ndako yemba. Maison Mère asala plein ndenge basali na Stade des Martyrs na mondele wana, na chinois wana, ndenge babaki 100 000 place, bakokisi, bazangisi ata moko te. Mais yango babengaki yango plein na mondele wana. Soki toye ole tosala plein na bango, biso osali débordement ya babengaki Papa Chéri mokonzi ya Martyrs. Omoni baconcurrence na biso na bango eza différent na oyo ya lelo, oyo ya lelo. Donc omona na bachroniqueur babosana na bango bulo na bango. Chroniqueur aleki awa, bapenaka nga nanga moto affaire nga ya Fally, kasi oyo moto affaire omibomi te, omibomi. Sikoyo nani akoya? Motu nini akoya asala émission mpa na yo? Oza komitia déjà à l'écart. Bombaka pasa na yo. Chroniqueur aza lokola arbitre. Kolakisa biso te kolaka moto ya JB, ya Papa Chéri to moto ya Ntsoni. Lakisaka yango na concert. So omi Papi Mboma, Papi Mboma, so oyeba concert, so to abinaka normal, mais soki okutani na Zaiko, santi ndenge non ozoyeba te nani Nyoko Alongo, nani Papi Mboma. Donc so sangi nalingaka Zaiko trop, mais na bemission na nga boya ndenge moko. So oluki orchestre Pole Mukendi, eyebani te. Soki oluki orchestre Mami Lela, eyebani te. Mais bino ti botikali presque toyebi orchestre na bino. So bisinga nani oyo biso orchestre boye, nani oyo boye na yo nde bona namoni orchestre no te. Mais namoni azokamba na Innoss'B mingi na Gaz Mawete olasanga ke yo ye mikolo. Te, natuni te, nabandi bien te, nabi yeke no génération oyo eye oyo. Mpo bachroniqueur mingi bayeka ntanga Fally na Ferre, basolo ya misiki nango ebetaka Fally, Ferre, Innoss'B. Nga abeti na masolo na bango. Te, avant bango bato bayalaka. Nga abeti masolo na bango te, beti masolo pene ya Wenge, parce que oti oloba ke Wenge nde epesi bato. Lelo masolo. Wenge efungoli baporte moko bazokoa nga kutu so na bandi musique. Mais so totuni ba Innoss'B na baGaz, mpo oti olobake basala musique ya succès, parce que succès eza eloko tomona, tozomona mbala moko ntango obimi libanda boye, oyoki, toza obligé. Et puis musique nango ya succès, et puis eza ciblé na bato moko très précise, la plupart en tout cas baya mike, d'après nga. Wana d'après ndenge oyo ozomonela yango, ndenge ozo koobserve to ezalaka point de Oh, mais nabetelo, nayokaka banzembo na bango te, nalingaka bango to nga na petit nyonso. Biso omoni mpa tozoyamba na okambo. Soki nga Gaz namoni une fois tosolola mpe napesa ye mbote, nayaka na bango cool. Mais nabeteloki nalinga nde bazwa baparole, bakoma banzembo. Tala, okosala sa chanson te mpo tika nkombo na Congo. Vie moko bokelo isenge ayi mpe guitariste abeta Sandokan, tabule na Lwambo bazonga nsima. Babomelinga libala nga, babomelinga libala na Sandoka, bakabolanga na papa ya bana. Abeta guitare, oyemba, ekomplika tabule nane bazonga nsima. Jo moko mene Vadio Mambenga oyo babengaka handicapé ti lelo. Vadio Mambenga ayaki mutu belle de face, hein? Mais ayaki personne babenga bango ba PV, personne vivant avec handicap. Ayaki PV, atambola mpena na boro, ayemba atambola malembe. Mena ta wemba bevoloko bavanda nano, tambola malembe, mokili ya bato bavanda nano. Abetaka wana moko Lisi Yenga, chanteuse ya biso ya Congo, ayemba 20 chanson te. Ayoleli ya ngai na yo e bisengo ya bis moko ekanga. Deuxième chanson ekuta amekaki, esimbaka nango te. Nabanzaki chéri yanga moko, nzoka nde chéri ya bambanda, esimba te. Mais ayoleli wana moko wendo akanga biso na nini? Ayoleli kaka, ayoleli, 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 ayoleli. Bamama mpe bazoya, aboti soki 65, bandaka na ayoleli wana. Bamama yele bamemaka banda koka te, bamama libongo soki ngai nga wendo succès fu akimani bakoto yaninga bambandaka babongandanga. Donc azwala bambisi na bamama mbala moko mpo moto akufa baya ya 65 bana. Donc aya oleli kaka, ameki mpe franc congolais, compliqué mpe bato moko moko tokokanga bango na fimbo ngubu e omoni yango oyokeli bamare bacraquer, bamama kala ayoleli so bayeki balakisa na mosapi papa nga mpo na natambola na zemi na poche. Papa weno zemi na poche. Donc soki 67 bana, aya oleli kaka, salaka eloko bien moko ekotikala nango. Mais sala yango bien, lingango, sala yango bien, lingango, okotikala libela na libela. Mama Tombola atekaka 800 bilamba na kati ya ballon, mais bengiseli na fête, omoni kizobazoba ebini kolata te. Bamama Tombola ezalaka na eloko moko, kolia na qualité, koliaka na quantité te. Eloko na silikaka masa moko azolia pondu na fufu, asisi atumbisu bikedi ngai, mais yo leka eloko moso abwakilo mai, okokoma pondu te. Ozobule fo lia moko, vitamine eza na kati, vitamine C eza na kati. Tondongo mindele na film amela ti moko, tasse moko amela ti, mais yango mpe akangeli nzala te, azonga pale ti one ya kilo miliki ekota Nesquik, ti wana ekomi kilo ya biso. Mono ti bulu kutu nasinda te miloko ya kisi ya estomac, ozomana mpe miliki te, ofandeli yango ebele, okomi kutu kokumisaka mpa bato oyo nalonango na pompe te, oyo boso otanga matiti maladi ezobikisa. Donc eleki na clinique Ngalema kanga namoni yango mpa ya tradi praticien moko boye aya na studio, akomi 300 maladi na mire na ngai. Clinique Ngalema eyaka na 9 pavillon, yo 300 maladi na studio, otya bango mosaka couleur kutu esilaki, bamaladi biso eza, mais fallait tya na mire ya nsima bule baa bacharlatan. Nzembo osala yango ebele te, mais moko kaka, mais eyala goût, eyala kitoko, ekotikala. Nakopose question moko eza. Mavola abetaka bor moko, mais Pepe Kaleti na Mpire azongisi yango. Mavola asalakeba, ayolelie ayolelie moko ekanga babiloko nde eyalaka baspera babetena babelo babetena yaki expérant abetaki mpe moko na Viva mpe kanga lolendo mama ebeloti liwa kaleki na banzembo ebele te, kaleki na banzembo ebele te. Il n'y a rien de nouveau sous le soleil. Salaka eloko na bien, lingango, salango bien, okotikala libela. Père Boka na prof Lutumba basalaka deux chansons: Debout Congolais, unis par les sona Zaïrois, dans la paix retrouvé. Est-ce toluka bango basala moko ya sebe nango, toluka so basala ata moko ya remix nango kaka de wana ekanga oyo ala païen, ozala chrétien, tobetaka kaka pla wana mpo ezalaki be bakufa kutu, mais bapla batikeli etikali. Ta jo moko aki mayele ngo Jésus akufaka, soki Jonas, soki nani apesaka Jésus libulu ya tombe na ye. Abeti batangaka Bible baka mwa moke, ezali tuna na fe. Joseph. Joseph d'Arimathée aki mayele, atali oyo ndenge na koyebana libo apesaka ebembe na kunda wana libulu na nga. Lelo famille na ye na bakoko kokolo na ye batikali bamilliardaire en vie. Na ndenge nini? Leta tia prix moko ya kotala na Jérusalem wana. Leta tia prix moko oyo batalaka tombe wana, bakabula yango katikati na famille. Soki atia 50 $, famille 25, leta mpe 25. Soki banda batira Jésus ti lelo, bakabula katikati bana. Donc ekomi soki olingo bala nono famille no mwasi akokanisa ozolinga nzoka olinga ko na libulu ya Jésus, mpo na libulu ya Jésus. Comprendre Joseph d'Arimathée ti lelo ayebana nani ayaki mokuse te. Masa na biso Zache via nafusa pako ataki nde na oyebani la amata na nzete, na nzete amata na yeba yebana Jésus abilelo na oyo elepa na. Donc fo lukaka biloko moko osalaka, otikaka, osalaka bainsolite, otikala sika mpo ndeka va pimbwalaka nzete makasi eninganaka. Koma yo kolongola mokili, otikeli oyo te, tondokanisa yo. Camarade ya Jésus ayaki païen, ayaki ne chrétien te. Yo mapa moko batia Lazare ateya na Bible, mais camarade moko ya Jésus ye wana. Mais yo mona pasteur ya lelo mpo camarade ya païen ozobanga nga na koyala camarade ya païen te. Lelo tona bapasteur warrior. Ozopupula Bible chaque jour, olingi bapaïen, kotambola bapaïen te, ozopupula Bible oyo. Na Bible no bakombakomba Satan de Genèse Apocalypse, no bakombaki yankene démon o voleur na kati mobo kotambola na païen oyo. Jésus abaki: avant mon apparition sur terre, j'avais vu aucun juste, pas même un seul. Yango ayaki, Jésus alingaki bapaïen. Yango porte Paul ayebanaki mpo anda koteya bato selon culture na bino. Soki omelaka diamba, yepa emela diamba na bino, nsima ye so maba diamba. Yango porte Paul azwaka succès trop makasi. Nga Nzambe alongola ekunki, Nzambe abwaki, nazwaka succès na ngai na kunki na yo. Bamonaki na kote mosusu nasalaka te mpo na kunki no akufa na kunki. Alobaka parole moko catholique eyekaka yango mabe ti lelo. So ape mbwema na catholique, apôtre Paul amoni libala ya pasi, atikala lokola ngai. Bango basango mingi bazwaka parole, babota te, mais yabaka oyo amoni libala ya pasi, atikala neti nga, asengaka te bato tu babota te. C'était parole ya apôtre Paul. Ese basango ate yaso makambo wana, fo kutaka na mosaka mpo bamakambo oyo. En tant que mosaka, ndenge yo mivandaka en tant que archiviste, esalaka ndenge nini ya koyeba mpena une partie ya histoire ya musique na biso? Ka musique te, nabete masolo ya Bible, nayebi makambo to mokili. Nasalaka effort na se démarquer. Moni musique mosala tosalaka, bato fo bayebana mingi, bamusicien. Biso te, presse eya lokola deuxième position, mais torappe avant plan, mpo presse eza pouvoir ya makasi. Songo nasalaka effort na se démarquer ntina bamusicien ya na orchestre. Ezokoma so batangi président na nga, batangi nga, parce que naka omniprésent na presse, nakimaka TV te, na omniprésent na presse. Nayebi koloba et puis natangaka trop. Makambo nango boyo, soki otangaka trop te, oyebango te. Mpo mambo ya classe, faut otanga nanu trop, ozala riche na culture générale, oyeba oyala mpe un touche à tout. Donc nayebi makambo nyonso, même ntina médecine nayebi. Momi kona baki andropause, batindelanga mbongo na docteur abino. Toyebaka ménopause mpona mwasi, mais andropause mpona mibali mpe yalaka. Mobali akomaka na période moko de 60 à 75 ans, akasu na posa ya sexe te, azaka mpe na posa so ya biloko ya kolia te. Papa bola, papa akalaki di fumbwa, babula likaya, bambesu, tia pilipili ya kubweta na kwanga, nakuta yango awa. Leso papa, tokolia nini? Bolambaka, bokolamba. Age epusani, akomokima gu wana. Otuni papa, mama kenda, papa kenda mboka, pa tata mwasi na bango akoya. Donc mobali akomokota na andropause, mwasi akotaka na ménopause. Ekomi mambo ya classe. Tala baka ba asepsie, konettoyer milieu microbienne, ekoma milieu saine. Oyo basalaka yango mpe asepsie, mais mingi bayebaka na bango te. Asepsie nde basala so na hôpital, batia likolo mpo batia tonga. Action wana babengaka yango tonga na bava basala opération nde badésinfectaka salle. Terme technique na nkombo nango asepsie. Omoni, ekomi mama classe, yaso mama miziki te. Ntango abetaka mamoko ba épisiotomie, bano babotamaka sans nzela ya kosala toilette, sans mission, sans nzela ya kosala toilette, babengaka mwana botami bongo aza na épisiotomie. Faut basala épisiotomie, basala opération wana, bazongisa nzela ya kosala selle. Donc wana ekomi mambo ya classe, elongwe makambo ya miziki. Donc nayebi makambo ebele, natangaka mpe trop, mpe nayebi vie musicien nyonso ya orchestre tout. Taka nabeteli na bavie bainnocent na bageze mawete. Donc nasalaka effort na la touche à tout mpo nasila succès te, et puis napesa moto oyo bakoremplaçaka ngai un jour na kotika mosala, aza na pouvoir, aza na devoir, bokobengane, bobeti ye. Donc te, jubilé na musique yaka te. Wendo, soki jubilé ya musique, moto akabanda wendo te. Te, balobi wendo nde moto akabanda jubilé. Ngai jubilé nini nakobanda? Joski akufi, tata na ngai te. Programme ya BCDC. Boye te, soki bato balobaka bosola ni bango mingi, bayebi koloba te. Soki babangaka jo asukisaka biso, mpo moni ngai nalobaka, soki oti porte parole mosusu awa, émission esileki kala, kasi akobetaka masolo kesela bango, esili nango te. Boye te, tobeta le 3, toyokala betelo, tokobeta le 3. Pesanga na chance, tokobeta. Soki porte parole mosusu apanga akobeta, tobeta le 3. Président so asalaki boye, asali boye, point barre. Mpo en dehors orchestre na bango, ayebi eloko moko abeta te. Mais oyo nga nabandaka mouvement na biso, nakei na bino na badivers, na panzani. Programme ya groupe. Est-ce oyebi ke Tabu Ley abeta, oyebi ke Tabu Ley abeta boîte ya la Taverne na Olympia, abeta yango 30 jours? Est-ce oyebi masolo wana? Tokomi na suka ya émission na biso. Est-ce que Tabu Ley moto akota guitare basse, ebeta boye? Kala guitare ezobeta contre basse wa molai, lelo guitare ekoma kobeta bo mpona Tabu Ley, po kolo Olympia ayaka na Kinshasa. Omoni azokatanga. Est ce que ayebi ke po Tabu Ley abeta na Olympia, pesanga parole? Minute ya biso ekomi moke. On dirait so otuni bato bana besoin, yoka. Prochainement toyamba. Boyoka na lisolo, yoka na lisolo mpa bato. Minute na biso ekomi moke. Nanayebisa bino ke Mobutu apesaka Tabu Ley un mois et une année, apesa domaine de lansele, arepetaka mpo akende beta Olympia. Na minute na soki moke, bato bakosepela nini? Faut tuna bango. Programme ya groupe ya BCDC, album ewumeli tellement. Moko bozanga nga congolais, boyebaka mutu moko bozangi, moko bozanga mosaka mpona bosaka fier, mpona za moko na oza te nde bocomprendre to nake nanga poto libela, nalobaka susu te nde bomona mpena i presse esili succès. Musique yaka na jubilé te. Bogaka boye mpena ta biso de moni, toya biso de toba biso de soki etala kuna wandenge kaka biso de bamasi bogaka boye. Na suka émission, chaîne na bino Congo. Avantage nanga, nalata soki koleka bino baleki yango, eloko nasepelaka nanga. Émission Artisomo, émission na bino olandaka mingi. Bosabone ebele, bosabone ya trop na chaîne na bino avec David Quen, l'animateur designer. Toboye naboyaki vraiment kose présenter, mais prochainement tokosola lisusu. Basujet eza ebele. Donc lelo toyambaki Mosaka en tant qu'archiviste, mais aussi en tant que porte-parole. Oyo rapidement, na mwa 2 minutes oyo totikali nango, opesa biso mwa programme ya groupe ya Papa Chéri, toyeba album yango tozelaki yango tellement trop. Mais na mwa ngonga moke oyo, tokata émission parce que ngonga tozwi ngonga. Orchestre eza na Brazzaville. Tosepesa bana Braza, après kosepesa bana Braza, tokesepesa bana Lubumbashi. Après na Papa Chéri azonga su poto. Ntango akoyawa nde tokotala oyo Nzambe abateli biso, abombeli biso mpo na bino. Donc. Numéro nanga 09 98 12 37. Na baremerciement na omba moko. Remerciement na bato balingaka nga. Pesi Ben Olondo, Malete Mystérieuse, bambote ebele. Emaka bango, bambote ebele. Pesi pasteur Ali Maimona, mare Ono Lubaki, Augusto Mukadi Tete nde Maboko Banque. Et puis naosepela mingi na bafanatike ya Papa Chéri, na bato ya bafanatike ya baorchestre et tout, mpo na baémission naosala sur etake archiviste, etake connaisseur ya mwa makambo ebele. Baremerciement na bino, ça me va tout au cœur. Bageste bosalanga mpo nango, namosanti bonda kozanga yango, mais Nzambe apesa bino nga. Donc bosepela kozala na pays oyo, kozala na Congolais moko neti nga. Raisonnaka boye, eza befort tosalaka mpo oyo akoya nsima ayeba boulot mingi. So ayebi boulot mingi te, bobeta ye, bobenga na ye. Donc mpa nanga mosaka, tokabwana mosuni, totika na molimo. Naza ya bino in time. Numéro nanga 09 98 12 37 12. Bozalaki ebele ya kolanda biso. Tokomi pratiquement na suka. Tosololi masolo oyo ya Wenge 4x4, mais tokoti mpe na mwa baparenthèse mosusu mpona komeka un peu kopartager actualité musicale, masolo oyo tozomona mikolo oyo. Mais émission oyo tokotika yango boye te, tokokata émission te sans koremercier équipe technique oyo accompagne biso. Namoni tonton Ridi Boteke, mobali ya mbinga, hein, mon réalisateur Pichu Mansia PM Montréal. Et je remercie aussi Yannick Bondongo, bienvenue Mangwata Nzoto ya, hein, Nzoto ya eboya mbindo. Donc, Nzoto oyo eboya mbindo, Doris Fimpa. Bienvenue Mangwata Nzoto eboya mbindo. Hein, Agasa Agasi Azama, hein, Elida Pierocini, Paris Conciergerie, Abisouria, hein, Shopping Mall, Annie Chitou, Premier ministre, hein, Pasteur Clovis Fimpa, respect papa, osoutenaka biso, hein, namoni bongo Jérôme Lupungu, mon ami Kevin Kat Bongadio, Nathan Kabeya, BH Ndambu. Donc, hein, mingi mingi bosabonner na chaîne na bino, hein, Congo Esengo officiel plus télévision. Donc émission na bino Artissimo avec David Kwen, l'animateur designer, l'ambassadeur des artistes. Donc pour un prochain numéro tokutana. Donc mingi oloba eza te.